Le jour J moins balobi spécial le 8 mars, mercredi oyo, la première édition avec l'intercesseuse mondiale Mama Esther Malela Londi, Mama 100 jours. Nano ya boye ezala te. Le 8 mars, mwasi moko akoseka, mwasi oyo mobali azwela ye mbanda. Mercredi oyo le 8 mars, de 11h30 à 17h30, nabengisi basi nyonso, bamama ya mokili mobimba, bafemme africaine, bamama congolaise, tobengisi bino le 8 mars oyo. Ekozala somo. Bino moko boyoka mpe bomona ndenge Nzambe na ye asalaka bikomba, babota seliba ekweya, bato babala, bacancer esila. Tobengisi bino na avenue Bundi numero 88, na Bandal Bisengo, na arrêt Tibango, référence ezali Kin Marché. Tobengisi bino bamama ya wenze, bamama commerçante, baétudiante. Ata oza na 12 ans, oza kaka mwasi, benga mpe papa, boya koyoka surprise oyo Mama Ester abombeli bino. Nzambe ya Mama Ester Malela Londi apambola bamama nyonso.